Ouais, bonjour, bonjour. Vraiment, tomi se respecter. Tomi se respecter makasi, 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 makasi. Tomi se respecter makasi, c'est très important. So nalobi makoko oyo, nalobi ndumba vitrine, vraiment basala na nga tu ya Belgique, napesi bango bambote. So nalobi oyo, nalobi makoko, ata yo moko ozwi maloba na nga, nazosolola na moto na nga, azopesa nga conseil mpo ozotia ye pression ke ye moto atindi nga nafinga yo. Nga afingi yo te, na expliquer yo identité na yo. Mabe nini nasali esali yo mpasi? Ebongo yo ntango olobaki nga nabima na homme marié, Papi Boto aza 100% marié. Napesi sœur na nga Magali mbote. Mama, so nalobi oyo, nalobi porte nga plainte, nga mpe nazoporte plainte ndenge otie, ozwi voix na nga, otie yango na bainternet, otindi soki la bouche autorisée na bino, ozwi mongongo na ngai, tu n'as pas demandé ma permission. Nga naswa na moto na nga tellement obengi ye, ozotia bapression, alobi zela, nazo négocie na Grâce, Grâce alongola émission na internet. Nga so nasala likambo, ebetaka. Soki nasala likambo, ebetaka. Nakoti 5 heures, naza na méchant, naza na kanda, nazoya Bruxelles, nayebi nyonso obetaka biloko ya bapapa na 20 euro. Napesi bapapa vraiment balembisanga na 20 euro, passage 15 euro. Je connais tout de toi. Nabima na homme marié, bongo yo mama obokola bana, donc kutu yo moko oza na mobali te na ndako no, oza na mbongo, mbongo ya masumu, mbongo ya kindumba. Pendant combien d'années? 20 ans. Libolo eswi yo 20 ans. Mama, fo tongolaka bandako ti héritage awa nde oza bongo, kosa même deux coups te, osuka na moko. Ndumba leta boulevard à 30 juin, makoko ta bato mosusu naye osala émission na Bruxelles. Ntango otekaka nzoto no na vitrine wana, oloba wana mbongo yo, wana mbongo yo, mbongo ya masumu ya pasi, oteka nzoto wana mbongo. Yo wana mbongo.